Capage TV. Capage TV. Capage TV. Tolali butu mobimba nga na ye tosalaki bechande na bafe ya maloba o maloba ya separation ya doule nsima mati mpe mpo aki atiki nga moko e alongo kapi eh, lupango elelisa ngai ye lupango elelisa ngai lupango elelisa ngai lelo kapashi akei paris Ah, King Service nzambe apambola yo oye kopangusa bakongole mai ya misu ah! lelo tozomona baagence ebele soki otuni bilan ya agence wana 1500 visa dubai ya shengeni bakokaka kopesa bato te ah! tosalaki bechanze na babe ya maloba o ah, kapashula Oh, daddy. okei ye bible ezoloba chaque chose a son temps ebele bamona poto mpo balakisa mitakala ebele bamona poto mpo balakisa mitakala mwana mwasi oyo alanda mutakala batata te lelo azonyata mingi ah, nasambela te eh, yesu eh. bolingo mosika pasi ye oh. singa lokola ekatana posa nazala pene na yo mabanza enyokoli nzoto oyange suki na nzembo nalela nalelela nani ye angai mama e eh, okanisa ngai ye yoka okanisa ngai sikoyo na nzembo eh, eh. angai mama e nkombo ya eme nayokaka se na sango bolingo na mosika nzoka singa lokola ye ekatana ekatana ye awa sikoyo mama kapasha abundi na ye na ndenge ya bagoloa te abundi na ye na ndenge ya bawangila te abundi na ye na ndenge ya bartaza te nkolo merci ngonga ekoki ye azala constate na yemba mokie mokolo voyage na ye ekokaki tolali butu mobimba nga na ye voyage yango kati mon bebe namoni yango neti neti me nazo comprendre rien yokomisi bolingo yango lokola le corbo elerena mama e unanananana nakufa pamba nanananana lelilelelile bazobomanga bato bamona esalaka ah, king service nazosala likambo na douleur biso totambolaka biso mibale okati biso sentiment na nzela okati biso sentiment na nzela king service okati biso sentiment na nzela mama limbisanga mpo na baagence ya mabe oyo namema yo limbisanga ndeko na ngai Journée de couronnement, pasta. Journée de couronnement, eza le 17. Bana ISP Gombe, basilisi classe, toza na bango awa. Ce qu'on a Sultan River, eza lokola VIP. Droit d'entrée eza 40 dollars na Kitambo. Ndenge ozomata Kitambo magasin, Sultan River eza pembeni wana. Pasta, mpona bato basilisi oyo balingi baya na ndenge ya cadre ya VIP, okoloba na bango nini? Problème eza boye, soki na eh. comprendre. Hmm. Oyo mpo kozala na bango. Jour ya le 17, eh. tokozala biso nyonso na hôtel River na Sultan. Droit d'entrée eza nango simple 40 dollars. eza bongo te yango wana papa lokola tosisi nciki tozokende kotala ndenge tokokota sikoyo terrain mpo touti na libanda ah. oyo asisi klese eza lokola okomi sikoyo na permis kokota te terrain terrain eza musa mosala oyo oyekolaki na klase olakisaki bamisapi kende osala yango sikoyo na bu na bulo oya boya tokozala ah. batemoin bacamarade ya ndeko bafamille ya ndeko so bolingaka mpena ndeko na ndenge asisi chiki boya eh. bozanga te oza na hotel ri river sultan nalobi nga moko temoin na kozala ah. lokola naza président ba challenger lokola bino bozokota terrain fo bozwa coaching fo boko Université. Oh, université monene boye na Kingabwa. Ah. Vraiment kokamwa. Nga mpe nayebi te. Nayebi so nzela oyebi oyo ya boye soki oke boye abeya te na nzela se. Ah boye. Eh, oyo soki oke nzela toyeli. Nzela toyeli eza siko poids lourd. Ebo boye. Boye soki oke boye ti na point chaud. Ah. Na Kingabwa oke mpenza ti na Wenza Mbila. Ah, oke ti na point chaud. Boye soki oke yango oke ti eh, TP. Eh. TP obimi ti beya te. Obunga te. Moyen te. Donc université kitoko ya Cardinal Malula eza tala ba option. Sciences juridiques, droit, droit. Sciences sociales, administratives et politiques, eh. Relations interna internationales, sciences environnementales, eh, hein? Sciences informatiques, sciences de la santé, sciences infirmières, ya bato atonga. Seke baza na nyonso centre de formation en informatique et langue. Ah, mais baza na nyonso. Pembeni boye tokendaka kofina na mosika mosika. Totiki bambouteillage ya Congo ezobimisaka biso balechec na baclasse. Université kitoko ya Cardinal Malulu eza na banorme nyonso internationale. Tozotika quartier na biso, tokokende mataka na babisi mpo tokenda baretard. Te mabe mosika. Or awa na place toza tout ezawa eza na baoption nyonso. Ngai nazongeli classe tour oyo. Tokota toyeba. Te tokota toyeba. Et puis classe ezalaka na retard te. Na bana bazwi diplôme na biso bambiaka tokokota classe moko. Tokota. Pasta, ngai nauti kos'inscrire. Rien à dire. Tosongeli nchi nchiki. ISEM, Université Cardinal Malula. Mama bazali basisa wa. Jekoko. Awa. Ebonga. Mama, oyo bakomi bato awa. Awa. Tose rattraper, toyei kotalaki te, tokotikela bango mboka te, biso ti tokotya mitu. Awa. Mémoire ezonga fraîche. Outa na diplôme na ndako okuta biso chiki mo moko. Boya, toyebisaki bino déjà, biso tos'inscrire. Réception ah, de 8h à 15h. De 8h à 15h. Awa toza chiki moko pe propre ba nini eza ebele. A compte mokie babengana na bana te. Et puis ekamwisi nga, Kapashi na prix ya se boye. Tala makele eza. Ebela bato bazokende wewe kotelemaka na bare bakenda bandi visita misika. Oyo bazokomaka retard. Otali soki bana babimi classe, bazoyaka makolo kozela transport. Surtout ça. Mama, okozala mayele ndenge nini? Oyo ozwaki na classe efesila likolo ya social vie makolo ele eleki. Mais apa toza nsima ndako quartier tovandi so okotino awa likambo ya bisi te mvula te pampan okenda Classe nde vie, hein. Mama kosaka na Classe classe te nyonso. Ngai namaka l'échec kala mpo nayebaki te pourquoi nazongi na jour retard na ntiki eza te. Mama tala boya bayebisi bino bato minene babima awa na sa nzela université okambi mpe pe pays. Lelo eza lelo. Memelaka dadi, memelaka moko, memelaka nyonso mbala. Tolali butu mobimba nga na ye tosalaki beshande na bafe ya maloba o maloba ya separation ya dule nsima mati mpe mpo aki atiki nga moko e kasi eloko se moko nga nasengaki nga ye kobosana ngai te kapache na nga tokota tokomi toye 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 King Service. Eh! Bureau international. Bureau international. Admission. Ah, tanga nanu mama. King Service. Bureau international. Des admissions. Des administrations. Des Des admissions. Admissions. Eh, attends, le bien administration paye à Rwanda. Universitaire et d'assistant visa. Non. Non. Destination. Non destination. Non destination. Non destination. Ouais, Bruxelles Airlines. Bruxelles Airlines. Turkish Airlines. Turkish Airlines. Air Air France. Ethiopia Airlines. Ethiopia Airlines. Ah, on a King Service. Yango, à l'assurance. Ouais. Ah, King Service. Nzamba pambola yo. Batie Oye Schengen. kopangusa ba Congolais ma ya misu. Europe, New York, Ah! Chine. Lelo tozomona ba agence ebele. Soko otuni bilan ya agence wana 1500 visa Dubai. Ya Schengen bakoka kopesa bato te. Ah! Tosalaki bechanze na bave ya maloba o. Eh, Kapashula. Oh, daddy. Okei ye. Mais yo po kenda déjà. Nga nakenda, me kokende ya mwasi ezalaka eloko moko basakana nango te. Yoka. Oh mama, oh mama, oh mama, ah, oh mama, oh mama, bolingo mosika pasi ye. Singa lokola ekatana, posa nazala pene na yo mabanze nyokoli nzoto, oyange suki na nzembo, nalela nalelela nani ye. Angai mama ye. Okanisa ngai ye. Yoka okanisa ngai sikoyo na nzembo. Angai mama ye. Kombo ya eme nayokaka se na sango. Bolingo na mosika nzoka, singa lokola ye katana. Ekatana ye lelo lelo. Bana France, bana France, yoka nayebisa bino, oza na posa bana na yo, famille na yo, bandeko no batikala na Kinshasa, banyata mikili ya poto. King Service, tala ndeko na nga baloka lelo, tala ndeko na ngai oyo balokaki ta molai lelo, eza lelo bampaka bobongama. Tala mwasi, très belle femme, très belle femme oyo elekeli nga na ye, yango etindi nga nayemba banzembo. Oyo elekeli nga na ye, yango etindi nga nayemba banzembo. Eloni eleke nga mpe na manager na ngai, partenaire na ngai, JST. JST Groupe. Aza nani? Oyo ezali club sportif. Club sportif ya footballer ya mboka na biso. Na RDC Congo. Oyo alingaka bale. Oyo alingaka bale. Makams. Makams. Ye to abrégé ka Makams. Makams. Alatinga boye nadia na vareuse. C'est-à-dire ozokende poto, mais balatisi yo lisusu. Naza à part habillement ya King Service. Naza mpe susu. Oza mpe lisusu na vareuse ya JST. Tokota. Ya président Makams, yaya ya Rit Makambo, place to bauti osanga suki, tosalaki bechange na bave ya maloba. O obeka koka te. Te, na change maloba. O King Service aoleselanga ta, o King Service aoleselanga ta. Wapi bango? Bango oyo, Igor, nayebi bino tata. Bonjour. Comment vous allez, mon frère? Félicitations. C'est vous les services King Service? Oh, très bien. Vous savez que ces dames, c'est un journaliste. Il a souffert beaucoup dans ce pays. Pour le prendre le visa d'Europe, c'était très difficile pour elle. Mais Dieu a fait grâce. Parce que vous savez qu'il y a beaucoup des amis de Kapash, ils ont fait le travail ensemble, mais ils ont parti en de la pied, en de la maille. Mais aujourd'hui, mais vous les King Service, je vous confirme et je vous félicite. Bon, aïwa, limisa biso. Toye, tokokota kuna epa mokonzi ou bien? Bamona mokonzi te. Te, yo oyebi ngai kogango natangi libanda. Te, omoni na suka. Nakomona mokonzi na suka. Awa mokonzi. Mokonzi, pardon, oyebi nde mboka eza na baembouteillage. Tala ndenge natie saki na mokongo. Yo koko ndima mosala Nzambe atia saki na mokongo. King Service, ah non, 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 félicitations. Vous savez, baagence ebotami na Kinshasa lokola mayebo. Baagence ebotami ye ndenge na ndenge. Ozosentir agence, banda toyeba agence na bacollaborateur na ye na bato oyo atravaillaka na bango, batikala koyoka solo ya Paris te. Vous, King Service, natangi baservice na bino eza wana ebele na libanda. Vraiment, je suis flatté. Toye mpona badocument na ye nyonso, akende komona aéroport ya Njili. Amonaka aéroport ya Njili ntango abandi okende Angola, amonaka yango ntango abandi okende Dubai. Sikoyo lelo azomata na Air France oyo bino boprépare take King Service. Mais batindaka mpe na Égypte. Oui, Égypte batindaka yo, mais nabangaka bachameau balingaka balia yo. Mais aujourd'hui, je suis très content. Ozokende sikoyo na mboka bayebi droit. Mama, même ndenge okendaki Égypte, oyebi combien de baégyptien baza na mposa babwaka ngunda na Paris, na France? Nazoyebi biso vérité. Okosi. Oh, ya solo. Na expérience ya Égypte ya une année. Ah, ah, que le bon Dieu te bénisse. Bon, papa. Oloba. Carte. Yaka King Service te mpona otika. Carte ya vaccination, passeport na ye, assurance, prise en charge. Non. Jikakala. Oyebi babiloko nyonso ozobimisa na komi siko na posa King engage ngai. King Service naa na posa mosala. Kotika bato ezalaka mpona Kapashi te, eza nakenda kotika bato nyonso, mpo bato bazolela ces dernier ta inondation, makambo ebele na place azinda, tozindise na Europe Kabasele. Tolali te. Tolali te. Makasi azosalanga embouteillage, okende makasi. Nabi te Igor soki aza na mokonzi te basalaka tuna ya nzela. Oyoki te kutu nayembeli na libanda mokolo voyage na ye ekokaki tolali butu mobimba nga na ye tosalaki bechange na bave ya maloba maloba ya separation ya douleur nsima mati na mokonzi azokamwa ambulime ekoti na biro na ye mokonzi veuillez m'excuser mokonzi nzembo kati etala katika ye ndenge alingaka partout mama katika ye voyage yango kati mon bebe namoni yango neti neti me nazo comprendre rien yokomisi bolingo yango lokola le corbo elerena mama e unanananana nakufa pamba nanananana lelilelelile bazobomanga bato bamona esalaka ah yuli shibanza la fleur du jour aime ponda dollar bos pipo nzenga mbongo akisi mama kapasha azoya nanyakomasa boye okotika moto na susi ah! King service soki oza mpena motu oyo mpena motema na yo nazoloba na porte me mokonzi akoyoka king service nazosala likambo na lulere biso totambolaka biso mibale okati biso sentiment na nzela okati biso sentiment na nzela king service okati biso sentiment na nzela mama limbisanga mpo na baagence ya mabe oyo namema yo limbisanga ndeko na ngai balingaki banyokola yo osi visa nanu africain akozwa europe awa osika afrique moko egypte europe e wo badokima mpo omoni biso bafamille tobotani ye aza moto ya bandundu ngai naza mombata tozobanga nini toya kokoma awa mikanda elimwe mama nayebi yo nga nazali ndeko na ngai nga mokolo na voyageaka nakendaka kosimisa passeport na ngai na deniapi naboyi problème natala sikoyo ndoki na biso ya famille akende denia baboma ye akende denia baboma ye yaya passeport bomba bomba age bato bamona ah, moto azokola bomba age ye wana ye wana ye wana kapashi akei paris ye wana ye wana ye wana nayebisaki yo mete tura ngoma lelo eza lelo oui siki pesa tala papa toza mwasi na mobali pesaka nde mobali ya nsima oyebi susi naza nango mwasi ake mobali oyo nandi baltaza te boye ndeko na ngai mpo nayoki baltaza akimi aza na miniti oyo na paris nalobi esili nango tokokende baza lolendo te soki baagence mosusu visa moko bango bato ya agence 50 mpo bakompagne motu moko mai tala a baza lolendo te visa 5 basundoli yo balobi mobali na yo akende kotika yo bolela kuna na aéroport bino mibale tokei mokonzi nkombo nani papa igor igor félicitations papa igor eh, tokoya mama toganye ta checking checking tongolu na nzambe nakoki owangana te naza na kati natomboli loboko nandimi na motema mobimba na ngai awa ngolu na ngolu misala na kulusu omemi tala nalingi nabwaka na yo mokongo nayebisaki yo tokoya mobondo biso toza bakolwa tokei king service basali mosala emonani na miso ya bato nayebisaki yo nini mama okonyata paris tolekela wapi simba saki oh. mutuka kasi yaka yaka eh. Eh, merci mwasi nde moto azo voyage nga mobali nazotikala eh, nasololi na king service alobi yo papa ozolanda dans une semaine ozokɔta na jeep ya initiative plus ah, olk oh. yosakana na mama eh? bongo ye mama yebi teke ngai nabotama na famille pauvre yango omoni azochanzaka nga aire nyonso oyo bamama na nazwi te wana nani atie miziki bongo ko yaya biso toza bagolois toke mobondo Yazala wangila te. Kata mpona bawangila. Okay. Zela, zela, zela. Euh, nakotisa oyo ozomata na mutuka initiative please nayebi ozomata na mutuka initiative please mata nga motu na kokumba yo kota awa biloko nyonso eza wana tokei famille bokota tokota totika ndeko na bino Kita, kita to gagner temps. Kita kake mama. Yo ko rater vol lokola ba aventure mama. Soki toza ba gaulois. Toyebisaki bango tokoya mobondo. Eh mama Kapash. Eh. oyo oh, motuka initiative plus eh? nayebisaki yo tokei toganye temps eh, ndeko na ngai mwasi okapi esili eh? Nayebisaki yo bagolois prince bakali mama kapasha azoya direction paris david mumbele glodi diasuka eh. ah, tracy mbelenga ko mama tambola ganye tande konga mwasi toganye ta nabaki okokende paris okokendaka poto ndeko na nga mwasi mama kapashi onyokoli bakristo mosala oyo ndeko na nga kapashi nalobaki okokende paris tokei yaya okangisa bato wana nyonso monoko nalobaki okonyata alongo kapi eh, lupango elelisa ngai ye lupango elelisa ngai lupango elelisa ngai lelo kapashi akei paris ah, lupango elelisa ngai ah, nazongi lisusu na mboka oyo lupango elelisa ngai kapashi lupango elelisa ngai kapashi lupango elelisa ngai Eh, tolali butu mobimba nga na ye eh, bolali butu mobimba bechange na banve ya maloba o maloba ya separation ya douleur nsima mati mpe mpo ake atiki nga moko e fukama na bondela mpona yaya azwaka international baluka olonga obebisa video eh, yaya bible ezoloba chaque chose a son temps. Ebele bamona poto mpo balakisa mitakala. Ebele bamona poto mpo balakisa mitakala. Mwana mwasi oyo alanda mutakala batata te. Lelo azonyata mingi. Ah, nasambela te. Eh, Yesu eh. Ebele bakenda nzela ya mai. Eh, Bible ezoloba chaque chose a son temps. Oyo eza temps na yo mama. Nalobaka lupango elelisi nga na yo mingi. Kolela esili. Tonyokwami. Nga nakotia biso maboko. Merci na Geste Nias le padre Ferre Gola. Alobaka nga nakende deja komona Paris esi namona. Awa sikoyo mama Kapash abundi na ye na ndenge ya bagolois te. Abundi na ye na ndenge ya bawangila te. Abundi na ye na ndenge ya Bartaza te. Nkolo merci, ngonga ekoki. Ye azala constate na yemba mokie. Mokolo voyage na ye ekokaki, tolali butu mobimba nga na ye tosalaki bechante na bavizela na sisa losambo ndeko nango obebisa priere. Omoni sikoyo bapaster nde banyokola bino na genou. Oyoki genou nabaki fo nanyokola yo, oyoka genou ndenge esalaka. Yo ozosambela mpo na mutu 30 minutes. Vraiment. Genou pasa kolongwa poso te. Vraiment. Bon voyage ma sœur. Bana poto, bana nyonso ya Paris, Kapashula, ngonga ekoki azoya. Tala nga moko père spirituel na ye. Le père spirituel ya ba Gaulois po tozoya mobondo. 2025 biso ba Gaulois pe tozoya. Mais lelo eza voyage na ngai te. Naye kotika madame, madame azokende lelo. Bana Paris boyamba ye, tosekisa bino mingi. Asala ba émission ndenge na ndenge, na sa moi, na sa mbula po na bino. Ngonga ekoki, mama, on gagne le temps. Nakotisa oka wana, nga na démarrer mutuka na zo. Voyage yango kati mon bébé. Voyage yango kati mon bébé. Namoni yango neti neti. Mais nazo comprendre rien, yo komisi bolingo yango lokola le corbeau et ya tika, tika na tiela yo. Air France yango ekiti déjà. Ami, t'es à Kanda, bon voyage. Te, moi si moto azo voyager. Oh, Fekine. Oui. Moi si moto azo voyager. Kende malamu. Hey, komema te. Mama kende malamu. Zela na memela mwasi. Kapashula T'es ya. à Kanda. Otika kende amona retard, vol ekita dans 15. Vol ekita dans 15 minutes. Kende, kende. Mama yaka boye. Kende Air France. T'es à Kanda. Toye, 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 toye. Toye. Yaya longo na makolo na nzela nazokende otika mwasi azovoyage lelo. Kapash azokende Paris. Kapash kende Paris. Nga nasukisi yo awa. Attention. Yaya keba simba. Simba mwasi azokende lelo. Ngai te nazotika Kapash ake Paris. Kapash. Nga na yo abu pia. Madame bon voyage. Nzambe azala na yo. Bana Paris bayamba yo. Kende okota. Azona mère le maire ayambi ngai awa na kitoko aide ngai takanga mokila oti bandundu mbala moko awa nazoyeba te trouble mère habite Kapashula apesa na système etasuka na checking batali ngaka yo nde osekaka yayaka ebikisi wana mère très gentille moto alakisa banzela ye moto abapte a te a boye nzambe apambola. Merci, à bientôt. Capage TV. Capage TV. Capage TV.